Roger Ngandu, pardon papa. Oui bébé. Babi, hein? La deuxième version. Comment? Yo, j'ai babi comment que Simba m'a cassé. C'était mon amour à vie. Bon babi place to bandaki. C'était mon bébé. Comment benga l'autre là ou l'autre là il y a non pas la voix. Oh. Yo, j'ai un autre titi. I love you. En Afrique, ko compare na gel soste. Gel na poto. Na succès. Dans Nangonga Oya, na 2024. Roger Ngandu. Kosala ridiculité. Oui bébé. Babi, hein? La deuxième version. Comment? Yo, j'ai babi comment que Simba m'a cassé. C'était mon amour à vie. Bon babi place to bandaki. Comment benga l'autre là ou l'autre là il y a non pas la voix. Oh. Yo, j'ai un autre titi. I love you. Poti siko na osa ridiculité. Mi batela papa. Mi batela. Eza bien pona yo. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Honorine, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, osombi kabelo, okeko bongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoire, osombi ba produit de beauté, osombi ba crème, na kombo ya Papa Robolide, okozwa réduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number 1. Roger Ngandu. En tout cas, esalamaka na bato ebele kaka na Roger Ngandu te. Tango ozo domine mwasi wana. Tango yo ozo renier. Tango mwasi wana landaka yo. Alotiki mwasi yango okomi na mutu mosusu. Me lakisi te soko tiki mwasi wana. Akomona yo danse ndenge akomona kake. Akomona bato mosusu danse. Yango wana. Koluka makambo te. Bien sûr, j'ai show. Yepe awana poto. Tango tanga ba relation na ye. Ache kombo ya Roger Ngandu. Mais j'ai show acha kango. Na cadre Roger Ngandu alinga bimela te. Acha kango conditionnellement. Donc avec condition. Posoko achango te. Ekobima azo sote ponani. Ako pese exemple azo banga poani bako chela ye. Eza neti tango azaki na Congo. Tango akoloba bota. Fa lobela papa mwana na ye oyo. Abota na ye. Relation baza nango na oba nango te. Donc fa loba. Parce que azali devant public. Devant bato. Donc, il y a devoir na ifaloba. Il y a obligatoire te. Mais pour ma kambu ou yazoloba. Et kende bien faloba.
yango akotanga komba Roger Ngandu akotanga ba honorable akotanga ba Zimpembe bango bakobima te atangi to papa mwana ne mosusu oana Turki Christian pakobima te mais Roger Ngandu abimi bakobenga pe Jaël Chaud l'autre est là mais okoluka makambo donc l'autre est là elakisi donc Roger Ngandu soka zwi mwasi fo alakisa bango otala wana kutoka bwana ti lelo atanga akombo nanga alotaka ngai akoloto te moto mosusu akotanga kombo na yo aloti yo te no gaba ex mosusu ça fait 20 ans natikala koloba ta kombo na bango te me na kati ya bemisio oyo nakokoloba nazala na ex moko boye parce que modele ya masolo na makambo yango eye na rappele ex moko mpe ya 20 azalaki boye bongo me nakanisi ye te ke o soki na modele ndenge ni rien na mpe na mposa koluka ye te après émission nakende luka kombo na ye na Facebook to na Twitter to na TikTok rien du tout po ex ona na posa koluka ye na koluke mbala moko na contacte naza na 2x to 3x to sololaka parce que namoni ya na réseaux sociaux na contacte to sololi bamisusu bamoni nga na réseaux sociaux bacontacte nga tokoma solola bamisusu tina moko te baza na tina me tina koluka bango ya te bango mpe tina koluka nga ya te sikoyo na ka ya Roger Ngandu Roger Ngandu azala toujours munene devant Jaël na kati ya Congo Jaël aza wana soki bakotune likambo elingo koma Jaël abotika makambo wana eza berere mosusu osala loba likambo mosusu Jaël aki Afrique du Sud botika me ye atanga akomona no wana Roger Ngandu alobi bango eza babese na bango basalaka soki akosantire bien atangaka tangi me nga eya na niveau na ngai te eza likambo esalamaki berere ntango ozotala Roger Ngandu azoloba na arrogance nyonso mpe aza koloba ngo bien alaki na raison mpe azodégage beauté aza kodégage autorité aza kodégage un homme ser na ye makolo ya na mabele me sikoyo ntango otali Roger Ngandu bakobenga Jaël l'autre là mbala moko mutu ya Roger Ngandu ekomi mutuli dame etanke memi mutu takomona ngo différent bandeko nazokosa te botala Roger Ngandu nesekeli na epeseli babizu na fi wana nakobenga Jaël l'autre là est-ce que bozondima mpenza o Roger Ngandu bozomona mpenza ke Roger Ngandu oyo bokotia likolo ya mosaka surtout mosaka mpe na États-Unis toujours na bateni comme américain kilo oyo Blanchard mosaka komi nango mwana state ozomona mpenza oyo na oyo ekokani te sikoyo Jaël Chaud
impact aza nango na mikili na rando atie bana poto na ba passeport rouge na poche na bandako ya 120 mètres carrés 200 mètres carrés à genoux abeta nzembo hymne national ya baroyon babina yango na TikTok akoma mwana adopté ya Nana Boduka reconnu par les kings et en tout cas Roger Ngando pani boluka bariske ko bandeko na bino mibali mosusu bolanda ngai pani boluka bariske ex ataza copine ataza coup direct bobimaki nega mokolo moko bokabwani lobi kokipe makambo na ye te tika vi na ye ya bongo ngai na master na ngai ape na Facebook na ngai mpo na Facebook nayaka na 4 personnes 4 amis master na ngai aza wana so kote omoni na basi ebela mindele madami na bala mwasi na liboso babota 4 bana are ex na nga donc tosala na ye na oloba kaka une semaine tobima na ye vendredi donc amour samedi te dimanche nga mpe na kati ya relation mokolo wana mpo tobande nabimaki na ye mpo tosepelisa nzoto toyebana mike vendredi tosala amour samedi dimanche weekend mosu aninga ya nalobi koya te masali tu aye kaka nabo kosala amour aleli makambo ebele esali tokabwani me ntango tokabwani ngai nakipa makambo nete akomi na master nango nakipa ape kaka te master na nga oyo ayebisi nga teke bakomi atuni nga obima na fi moko boye nga alobi antuka nayebi te oyebi fi moko boye te nalobi nayebi ye bobimaka ne nga bi te nga bimaka ne te bobima te ale master na beteli nga lisolo omemai na ndako bobimi pendant 3 jours azonga so pa na yo bobimo boyi akoma kolela abenga na mbila pa boyi koya lokola master na loba verité na bine ok alaki bongo kasi nayebisi soki yo kolinga ye bolingani me botunanga makambo wana te mpo nga so na ex tokabwani akomi ex ala kitoko ndenge nini angenga ndenge nini aza ex ala mwana millionnaire mwana pauvre aza ex ala clochard aza ex masolo esili master wana mpe atuninga so mpe tolingani yo osilika te nga mpe koma nga mpenza yo moninga na osili nakipaka makambo motu moko te so nabimi na moto nalobi ne otambola mbala ebele te bafie ebele bazotuna yo oyebi garso moko mone boye ozokamwa nde bayebi nga ebele so mpe bawaya na bima na bango donc moto akobima na bango na mokili ya te mpo nga na bima na bango okoloka to nini master wana abalaki ye wana mpe azala mama bana ne ya vi bakabwani kala te babota mpe bana 4 ya kitoko alors nana ba ex ebele bo ebele te moke en tout cas natiaka te tokabwani kaka lelo na otiaka te sili tosilani loba twala bakamaradi banda kala
to koni camarade est différent. Bala moko to kangama mapangu to talana mapangu. Ah, toi ba ex mais toi pe ba camarade, toi pe famille est différent. Hein? Ah, gana ba ex tina propre famille nanga biologique. Ba wana nde da ko bosa na bango te poto abandeko. En plus biologique. Andeko nanga propre. Ataza ex. Mais yende to solo. Mais ba oba chikali. Roger Ngando. Obuzo baninyo. Hein? Oh. Talo komina mutwali dame. Mutwali dame. Kala toko mone pasuki na kati. E komi mutunguba. Ale bokomo wele so mutu. Kuna kuto mutungu besila. E koma mutu. Yaba boga. Yaba na 17 ans. Na force de frappe. Pape yenga. Yo komi na mutu di dame. Miso basula. Mama ye. J'ai la langue si ex. Roger Ngando kakoyo. Ako sile la boy. Ndenge mbongo akade silaka. Mais j'ai là aussi so bien. J'ai là so dégager beauté. Bongo na pote modèle à l'attaque. À l'attaque ma do foloteur. Tout a bien sapé. Propre nengmana. J'ai dit chaud. Au Bangue, du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, au Sombi Kabelo, au Keko Bongisa Kabelo, au Katisi Suki, au Kangisi Suki, au Sombi Baccessoire, au Sombi ba produit de beauté, au Sombi ba crème, na Komboya, Papa Robolide, au Kozwa réduction totale, chez Olga Kabelo, number 1. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, tata et boss des boss, il y a ni à danger. Donc on va accepter le lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu mbote belé na mon boss JP Kiama, on a rosa insaote. Donc on a quoi les katesana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, tata et boss des boss, il y a ni à danger. Donc on va accepter le lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali.
Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour to be mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na bakalanga Elengi ya Komba Congolais TV vraiment ngamu na zana chaîne ça qui toko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ya danger donc ba ça tolo la zaki Bu, ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour to be mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.